bandeko nyonso batali ya Evi Télévision bozwi libaku ya kolanda émission na biso émission na bino libota chrétienne chemin du salut boyei malamu na kati na émission oyo kimia ya Kodes Masia ingela kati na libota na bino epai nyonso bino bozwi libaku ya kolanda émission oyo tozalaka lisusu na esengo ya kozala na bino en contact na numéro oyo eza na se ya écran wana tozo rappeler na ba téléspectateur toza en direct parce que mingi bobengaka mais souci na bino ezalaka boleka en direct ezalaka en direct te eza en différé numéro eza na se wana benga pesa préoccupation na yo tokolobela yango na émission oyo ekolanda to komela biso numéro wana eza pe na WhatsApp komela biso pesa biso préoccupation na yo soki esengi libondeli mosali ya nzambe azali akobondela soki esengi tolobela yango tokolobela yango soki totanga kombo na yo to tobomba kombo na yo ekodépendre na ndenge yo kolinga donc oza livre na ndenge okosexprimer epai na biso na numéro oyo eza na se ya écran wana to oyo ezodefile eza kaka numéro moko ngai oyo mosali na bino nazo présenter bino émission oyo babengi ngai Sembene Nguma. Alors toza na momesano ya koyamba ba invité d'honneur na biso oyo bazwa ko pesa biso éclaircissement na oyo ekomami na Bible et puis ba invité oyo nyonso bazo participer kati na émission oyo mais kobosana te lalisa mwana po soki otiki ye alanda émission oyo suki ekotela lobi na tongo alamuki minu elongwe eza mabe mingi bien tobandisi ko pasteur toyambi yo mbote papa Sembene oni nzobe kimia ezali nzambe azosala libota na Kristo nzambe liboko na ezomona na vraiment nzambe azosala mama Sara topesi yo mbote papa Sembene boni toza malamu na ngulu kimia ezali libota na Kristo nzambe azotinda kaka bana azobatela azotinda kombo elandaka nzambe azobatela bana na ye azotinda vraiment kimia eza na libota le chemin du salut nyonso esengeli papa mpe azwa kombo ya Abraham azalaka déjà Abraham vraiment. Merci beaucoup maman Sarah. Papa David topesi yo mbote papa Sembene boni kimia ezali sino sito sana kimia kati na libota nzambe azobatela kimia ezali papa nzambe azwa mama Melanie topesi yo mbote papa Sembene boni na ndako kimia ezali bana papa azosepela azokontinue kaka kosepela papa zo continue kosepela kaka na continue kojaye à l'aise vraiment bana pe baza bien en tout cas faut côté un exemple bah maman vous aurez exemple vraiment c'est un témoignage vous aurez exemple merci beaucoup maman Mélanie maman Marie-Jeanne te pesi mbote amen papa boni nanda ko kimia ezali papa libota mobimba papa kimia mitungisi eza te kolela pe eza te nzambe azoloko toke kopesa mbote na mama Chantal topesi yo mbote boni kimia ezali na ndako nzambe azobatela bana pe nzambe abateli nzambe azoloko mama Aimé topesi yo mbote boni kimia ezali libota mobimba papa kimia eza nzambe azoloko mama Bea topesi yo mbote boni na ndako kimia eza papa pe aza bien aza ya kosepela azoregrete te okomisa ye lokola mwana etike te mama Gloria topesi yo mbote sango boni kimia nyonso makambo nyonso bien papa aza na doléance ata moko te toko vérifier kaka
Te pesi maman Deborah Mbote. Mbote papa Seven. Boni, kimia ezali. Kimia eza makasi. Boni na ndako. Toza bien. Bana, papa. Na ngolo nzambe nyonso eza bien. Papa aza na kimia na motema, aza na esengo, aza kosepela. Azaka kosepela mikolo nyonso mpo nzambe apesa ye mwasa malamu. Nzambe azala. Merci. Mama Hortense topesi yo mpe mbote. Sango boni. Boni kuna na ndako, nzambe azobatela. Kimia na ye ezali. Azopakola kaka mafuta. Nzambe azala kuna. Mama Chantal topesi yo mbote. Mbote papa Seven. Boni na ndako. Bota mobimba nzambe abateli. Nzambe azobatela. Loboko na ye mpe eza kotalisama. Ezotatisa makasi na ngolo ya Nzambe. Nzambe azala kuna. Fidèles téléspectateurs, tout ça la bongo pour comprendre que tout ça vraiment libota to yebani. Et sengeli amour fraternel wana ezala kati na biso ndenge moko kati na mabota. Parce que ceux qui parfois papa na maman bazo sur le lokola ba inconnu, lokola opposant na chef de l'État comme problème. Papa pasteur to kei directement na vie ya ces jeunes biso. Oui. Lelo to keko zonanu jardin d'Éden. Jardin d'Éden. Papa, tu peux comprendre ni na jardin d'Éden. Oh, bato belé na ndako siko boye mitema izako tuta. Ouais. Na kombo na jardin d'Éden. Donc jardin d'Éden ezali sika liboso, sika libale salamaki. Bibezo ba que nzambe sima okela biloko nyonso, abongisaki environnement moko ya bien. Ya kitoko oyo ke moi sina mbali bazala à l'aise alonele bango banzete jardin kitoko place à couvana abongisi bango nyonso ya bien ba fruit kitoko ezali place ya esengo soko tangi na mukanda ya Genèse na suka obike moi sina mobali na kati ya jardin bazaki ni mutakala sans bilamba, c'est-à-dire entre moi sina mobali il n'y avait pas de secret, il n'y avait pas une honte. Donc mobali ayebi mwasi na mobima ndenge azalaka mwasi pa yebi mbala ndenge azalaka. Donc bazaki penza Adam amonaki Eve alobi waza moko ya mikoa nanga musunya misunyi nanga mutu moko vraiment Azwaki esengo. Esengo una na zwate nana muna loko kitoko lokola wana te. Même nzambe mo tanga azokela alobi nzamba tanga akebi loko sabaki amonaki eza kitoko. Même temps que la kibiso abi mobali abi eza kitoko. Mais tant nzamba keli mwasi alobi est comme très bon. C'est-à-dire très bon, c'est-à-dire les kelengi. C'est-à-dire à cela bango jardin kitoko ache bango kuna bazala ki sambilamba. Tant bazala ki na bon centre na bon nzambe, c'est-à-dire mutu secret ezala kité. Bana ko tambo lokola ya na leki. C'était des jardins les dents, c'est comme akabo bandi, des que ça m'a dit multipliez-vous bobota bo ça di bota munene, nous sommes bandaki na kati ya jardin des dents. Donc, sur le jardin des dents, ils ont place, il y a joie. Donc, il n'y avait pas de limite. Jouer, c'est beau, c'est pelané, bolingi, bobo tarabo, c'est pela. Réjouissez-vous. Limite, il y a les soum. Les soum, ils ont un 4-4 jardin. Mais le reste, babi, bango, babi, bossa la nyonso. Quand moko pamba. Les fruits, ils ont un 4 jardin. Donc, le reste des choses là, faites tout. Ne mangez pas. Même que simbango, les kinayo. C'est-à-dire que péché moins grave. Parce que tant que maman, tant yazoloba, Eve yazoba non, baloba qui to simba ta pambate. Et très bien bata qui total ta pambate. Mais c'est pourquoi on ne pas à quoi qui amwan. Jardin za place penza au penza zamba tchaki qui est cerné zamba bungis qui biso. Donc ceux qui ont une vie à jardin, vraiment tout le monde m'a barre bato là problème ba souci problème exact tu vois un problème exemple ce qu'on appelle si abibo multipliez-vous yemo sabi multipliez-vous mais parce que au kota là ce mo yo ki yo za makoki rouler ça bangote oui mais ceux qui ont la makoki bota rouler ça bango ça là il y a d'autres personnes ba boye ko bala pona ba raison mususu. Donc apôtre Paul biye apôtre Paul azema na mukete ki otakasa so bi apôtre Paul ko la jeune garçon moko boye na na bala kité ce côté apôtre Paul était un papa mokolo akola côté azala ki fois azaki pe na bana déjà bala su ndenge nini mais tant na musala tata mokolo na bayuda bano pe jamais monto respect monto pouvoir sans qu'il azala marié mais tant à côté na christianisme a se trouva qui est moko sa mwasi a préféra ki yonga azoba ke pona ba oyo baza ba veuve na ba veuf. Ou baku fait ça mi bali na basi ou balingi batika lokola nga bakotikala
parce que amunu pe azaka muntu moko déjà azaki pe na mwasi mais azana esute parce que quand ça raqué dans la qui apôtre Paul ovandika banda obota yo vanda bongo siko komi kokosa parce que apôtre Paul banda kokosa terme age mo vanda supporter na ye. Donc je crois que na fongoli bino mémoire net boy technologie si avancée na ngo ce qu'on moni ki ba retard e kozala 6 mois ba longole uche na couvesse kuna a pesa biso retard bozeli muke 6 mois na couvesse to longola kuna okozela ba 9 mois wana ba retard mukile zotonda na fongoli bino mémoire mama Sara maloba ezai pani. Merci papa Sembène pour na malobo pesingai. Vraiment jardin d'Éden les a vraiment ici comme quoi kitoko makasi. Eza ici comme nzamba bongisa ki libale bandaki na ebandeli. Tala Adana Eve ndenge bazalaki. Mais tozoyeba te na lelo yo ceux qui pensaient que jardin d'Éden ils ont continué na ba couple mususu to ils ont continué te. C'est là ndenge nzamba bongisa ki vraiment jardin d'Éden eza ki sika kitoko. Ya mwasi na mobali ba sepela ka bazala vraiment oki passé à autre bazala ki ni ba yeba kuti makamba bilamba te. Donc c'est-à-dire mwasi na mobali secret ezala ki te bolingo bazala ki vraiment eza kitoko makasi. Libala eza modèle wana mais toko webi ndenge na ko progresser na ndenge papa sembe ndenge toko solola c'est là émission même ndenge ko kendele to yebi ke zamba ko sunga. Maman Sarah vous pensez bien parce que nazo comprendre te maman a outi ko sukola aye na chambre faut apakola mafuta papa pe azana ndako abimina nte azobonga mais maman amizingi liputa tango azo pakola mafuta mais nazo comprendre te wana iza jardin d'Éden ou jardin ya bandunda peza mais na place wana pasteur Bible a bombi biso eloko te via Adana Eve a bombi amote parce que ce qui me kolomoko Adam a pesaki Eve mbata moko o peut-être subisaki na masuba Bible alingaki akoma yango mais maintenant lelo oyo ba couple bazo vivre ndenge nini parce que bitumba nakati ya ba couple ezali ba assassinat ezali kobeba wana to koko comprendre to ko me comprendre et yendenge ni parce que normalement to sengira ekozala kolanda modèle ya Adana Eve nenge ba vivaki na harmonie tangu ba kwei bien que Adam afundaki Eve et panzambe que non moi si opesa ngai yende mutabebisi makambo mais après ba continuer ki bolingo Bible ezola ça toujours que ba botaki bana après dans l'harmonie et tout et bébé liwapi na niveau nini pasteur. Le problème c'est que apôtre Paul a 8 ans à ce chapitre de la Bible pour nous expliquer comment il faut m'aboser la bien à ce tina ya jardin d'Éden na mukanda 1 Corinthiens chapitre 7 abina kati ya jardin d'Éden kuna dengo chukolo ba pour le mato ko to balcon nini na chambre oyo papa na mama bakutanaka okumona bandako soki na koluka ndako minga tanga kisasa na mboka na biso okumona babi oyo chambre ba parents yango de côté na bino siko ya bino baboti côté ya jardin na bino awa mona mutu se fois préféré izana salle de bain soko za na mwa kuki ulingeza na mwa salle de bain na kati pour que awa na ko sukula mande na lingi tout ça donc na chambre wana ezalo ko la jardin d'Éden kuna so ba koti bilambe sana etikali kuna bato bazala na bilamba te donc c'est dire ndenge batalisi biso koto à partir ya banani ya ndenge nzamba lingaki na jardin pour que sur jardin on est appelé na bato musu ebele na banzi ke mo avant babota balkoki bilamba pour monika bana ba ya komona bango mais ce que avant bazaki bango moko c'est pourquoi ils n'avaient même pas des habits mais ce que na jardin wana kuna apôtre Paul lobi kuna ezali bisengo na bisengo muntu apimela muninga te nzoto ya mwasi eza ya Yesu te nzoto amba eza ya mobali te donc so bokoti kuna donc ils sont autres ils pas on ndenge comme tu ba OK muntu aye pour la mafuta bilamba ebele azobuzi banga nini yo za na jardin d'Éden dans le jardin d'Éden au kubanga te wana ozali libre donc zaka kutu ba musu bazaka tongo akotika na porte ya jardin d'Éden ba moko lungolo abwaki bilamba atika nemba boti
parce que ewana tikoyo mobile na moi tala masnaye moi ça tala mobile na bazana bazoyibana sikoyo balobi ko privé muninga te kuna ko mekate ko privé ba pekisi donc ce que privé muninga ezali sumu monene ezaka lisumu kalinga bato sa masumu so bakena enfer wana ndenge moko lisumu c'est la parole de Dieu. Zamba pekis 1 Corinthiens chapitre 7 verset 33 mama tanga pe bon mama papa ça ba boy ndenge te zamba moya pamba te eza la Bible maman papa tout temps na Bible obité ba commis na Bible côté tant pe na Bible na ba komiango balobi wa que celui qui est marié s'inquiète des choses du monde, des moyens de pleurer à sa femme. Oh, elle dit s'occupe papa au bali. Donc il faut qu'on mitungisa maman le loi ko sepela ndenge nini. Maman soki a bali il faut que tu pour l'emballage dans l'oise na esengo na kosala autosala ndenge nini et kuzala ndenge nini pour que papa azana esengo ceux qui n'a jamais qu'on a bato bayo kanité tant ba maliba so ba mina salon voilà regarde dans combinaison esengo te parce que jardin est simbité qu'on a donc tant ba libala ils ont makambo so ko lamba ko so la bilamba on a après libala wana ba salon ba cuisine libala dans le jardin na jardin kuna basane pas problème akasi loko takuna kende somba 25 litres ya tangawi seza wana OK na gambela awa to na makanikibala osombi baba wana mugomboro wa munene wana ata mulaya ko eza na chambre makambo ono na travail ki mingi te avant banda melanam mendi 1 litre ya 25 litres na yo wana okati ndamwe mukomboro wana kosilisa munandu nyonso après siko masolo ebanda na kanti boyoki na moni réaction de comme race ya moto lobi eza place où il y a joie place ba kota ka koti glamba tikali kuna utikali libre mabi kuna fier za kuna te kuna donc c'est pas au côté qu'on est commis nini et commis d'abord bon fier za nini fier wazo za nini izali kamboto le bwana na jardin okasona ma jardin babi bazaki na bilamba te yo la moki na jardin olali kulati ba kilote olati tu wapi wana c'est-à-dire soko maman kuna tabongo c'est-à-dire jardin wana baby tant ba libanda na bakibaki na salon omona bato basela basola rasu bien te au moins soko ayeko banda so mama ayeko banda otike biso monga kolia te okozambonga bien te yo na jardin kuna sengo zaki te boso mongo le nini ba opeso monga bien te so ba pesa ko 10000 francs ba opeso 5000 francs mokolo wana bon mokebo yo linge basana nini moi est-ce que ça rappelle musala ça rappelle musala baningo so basala misala mu langage komi ya mabe mais tango omoni ke na jardin kuna esimbi libala esimba rande na jardin de papa David. Merci papa Sembe. Papa Sembe na jardin tozo mona ki kuna woko kazi muninga solite usko baninga mususu abete na ndani solo aje tsani kuna yo kamuya wana itabia faut courage là yeso kalinga vraiment que asepesa mama apokata na ba congélateur na bino yeso lingana te mala ba bandi ba Sembe papa Sembe eza vraiment kotonne na biso passer eza bien pour moto mususu nguya ya vraiment faut que musique ebeta te mwana kosola te pa courage que papa pasteur na jardin de den kuna makelele ya bankoi bazokanga bambolo ko ezosimba te obi na jardin de den e babi kuna banyama nyonso abanda kotosa bango biloko nyonso banda kotosa bango iza place ya makelele ya bongo te mo les pommes ezanini condition ya vie tozana ngo mikolo yo et ça que chambre ya jardin de den faut kangama na façon que makelele ya kuna moi malibanda ezate bato mususu ba kota na jardin des moyens ba vanda bien ezate ça moi na zoleka kuna keba na oki muto zokosola donc banana banalité donc ce qui est comme ba condition bongo PC kuna ezali place moko babita ko la bato bozo na concert bozo bina bozo ganga bozo sauter bozo sepela donc tout ça donc tout est permis c'est ba condition et ezali sous terre comme ya baba na baba c'est pourquoi mon temps moninga azoba ndengana azoba vraiment surtout to azoba mon temps azoba ndengana pas azoba c'est courant et pela poke bana ba ko na ba ka ba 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 musique et ça rappelle bien te vous en kati ya jardin bana ba ko landa bino makambo jardin ko na ba secret quand deux personnes de bazako na jardin mon temps parce que na kati ya jardin de bazaki misat bazaka moi est-ce que tant bana ba botemba kai ba botamaki
Libanda jardin. Banda jardin. Si ba la donc c'est autant que bato bazana na jardin. Il faut que ebandela libala côté à Esengo. Donc c'est dire comme ça oh moi na zole ko na makele za boy wana jardin za mabe. Ya bana ko poser question. Azolinga pona elongi ya mama te. Mama pe ya mona ya yete. Ya bango esenga na kati ya mulili. Tete wana des positions à wana za wana fois 5 délivrance. Ba avec ba lukaka. Bongo mama wana mona kai na moite. Ye la jalinga bongo aso. Amona kai ya valula ye. Ngana kiti expression. Il faut ba kura izalate na lukaka ndenga avec la lukaka ye. Ah place en yango. Le alukaka. Mama sala wawe ko ni problème mais kasi ki bongo akanga kitendi na miso. Wana besukuto. Misaki na ngai ba place monsi. Bato bakeseni c'est que moi sona bakabela ki eto yimu kwa lula kaye na moyi elingaka ete wana parce que problème oyo est un vrai problème parce que mobali nyonso alingaka alula mwasi oye alinga atala azoko se féliciter alinga penza mwasi ya kitoko et puis peut-être yango ne mtezo la musa makamunyo sona baposa nyonso mais oye alingi undmolili mais wana photo tala est bien c'est ça azana makanisi na mwasi mususu libanda mobali alulaka sinon eza un peu suspect c'est ça. Parce que il y a les bosso mobile à s'appeler comme on a longuement moi. Parce que on dirait que ceux qui ont mon longuement moi si voilà ils ont découragé. Ceux qui ont mon a été mon côté. Wana pesa eza suspect. Tu veux bien tenir nzamba kela biso mais mobile nyonso parce que moi ça alinga keta on monaki. Bon les bosso misu mara samba eza na misu. Nde monaki olulaki. Yo komi oyinguta so misu te. Wana zali des fois basio bazara babalela kiyo ba ko pesa yo ile kama mususu nazo soulever a pona ba mama bazaka ndeni nini ukumona mama tango yake na bilanga na te na wenze yake na musala na bureau yake na zando ukumona mama abongisi elongi kitoko makasi siko mama siko tango na jardin dedans et amitiki bizarre. Donc c'est ça le problème. Parce que na jardin, donc il faut ce que il faut parce que misuna ya mobali, il faut ebana kotala moi ce qui na bala ina pona ki mwasi. Ta atali ki kitoko. Mais ce que moi ce que komona libanda bamona ki kitoko. Mais tant on côté na porte à jardin ezo senga mama na kati ya jardin adendaka bango biso donc ça va basi balinga ata babali yo il faut ça kitoko parce que moi c'est babi même ça balobaki très kitoko donc il faut donc moi si faut ça effort ya kubungisa longi na ye ya kozala vraiment chic. Donc, azala quoi paraître de boisson le quoi bonbon. Donc, mba zo ke solo kitoko, azala poussa, azala pembe na ye. Ozo créer maman ba bomi créer ba bloko solo bino bloko moko parfait moko maman keni wana. Na selon niveau na bino. Mais so maman continue na jardin a mitiki. Pona okende wenze a sokolaki. Mais tant pona côté na jardin bana ba subaki na betu. De façon moko azwa na jardin bizarre pour jardin za place ya kotambola. Kota isa penza ba kozongi sana na sima ata soki ba onanga ba papa musu bazaka nuna ba tambola tamanzala boy toza luite papa sa za bongote mais pona ba papa mingi moi ça on tanzela amuni mwana mwasi moko lati kaleson moko boy lekeli na mwaso la te kitoko on zo dinda mais soko couper ya jardin madame Pierre Latiango des fois bandi ku dinda na jardin obi so za mapamboli bino za makopambola bino beaucoup na jardin moko ya munene ezana ba kiti ya munene beaucoup na tambangu bustata sport kuna na kati ya jardin na bino donc okomona ke mama pe alati pe kitoko adendi biloko mabe ba boya ngo pa libanda mais pona mobali amona ngo ezali sumu te. Question ko eza pona mama avant maman Marie-Jeanne azwa parole. Maman Sarah ezana basi mususu oyo que tant mobile aza actif
ezope ça y est kanda. C'est-à-dire que on dirait mukumba azana on dirait azana punition, donc on dirait bazo salissé musala moko involontaire. Donc azo sala parfois moko pour déconcentrer papa pour que papa azala au pointé. Maman Sarah, maloba eza epai na. Merci papa Sembène. Bon, nauchi ko yokawa otuni pasteur ke nini ebebisa jardin d'Eden. Na kokozonga muke pona koloba ke eza na makambo o ebebisa ba jardin ebele eyaki eza lokola mama ayoka mobali na yaza kana problème ta mususu na mwana mwasi moko libanda mwe biloko mundelo wana. Mama ebeli papa ta mususu na mwa babizeli moko mike ya mabe siko ba mama bazala na mwa ba façon bomba mwa ba makambo na motema. Mama ezo bomba makambo zo bomba sa yebike papa papa oyo ndio mona nini bolingo pesa nini ezo diminuer papa ta mususu azo akabana quartier azo akabana ya âge na ye bana na ye biloko wana nde baby saka jardin d'Eden moni mama bolingo nyonso azalaki nango komi pesa nyonso azalaki nango esa nini esila ndio moni papa soka ye mama komi kotikele kaka ya amata na ipunda kaka ta sala oya lingi ko sala mais mama ye moko vuma za vuma lisusu na posa wana motivé te aza pesa motivé ta partir ba problème oyo amona mingi epai ya papa ici ça est ba sentiment ndio ngana kokolo ba yango wana. Alors toloba ke yango pe ezotinda ke al déconcentrer papa pour que ezala bon même à 3-6 mois bavana bon non maman ko déconcentrer te mais maman ezake assez a bandi déjà kozana mwa biloko moko boyi eloko zo senga zaka ke mama alongwa na kati na biloko wana asepesa mobali na ye bako sala papa ko déconcentrer ce qui papa azongi kaka bafani na mwasi na ye bazongi masolo bien ekokele nango bien bakozongela mo na bango bien ndenge zalaki so bazo sala 2 fois so ki 3 fois ndenge kaka bango ba mesana ki me mona ba jardin mususu babandaka kitoko mais ekomi kosuka mabe ta mususu mama akomi susu motivé te mais yenge papa ba décourager ka bango te ta mususu papa za na mwa makango ne mo libanda kuna sala ka kitoko tango ina ndako boye azo sala kitoko te akomi déjà kolemba so ba kipo ba kende tina suka mama zo kokoma na suka te de biloko moko mundelu wana nde esala ke esala mwa bakokoso na kati tuna mususu ezali mais tozana mama Jeanne maman Marie-Jeanne pour que a pesa biso pe ya ima parce que ben tozana esengo makasi mokolo ya lelo pona mituna otuna kolakisa ba foyer ebele ndenge nini tokovanda na ndenge ezalaki na jardin d'Eden. Sikoyo papa uti kolobawa esengo eza makasi penza na kati ya jardin d'Eden. Soki tokoti na jardin d'Eden neti par exemple mobali auti kobala mwasi sika mwasi ayebi eloko te bakota na jardin d'Eden ndenge papa alobi nani akolekisa moninga mosala ndenge nini akoki kosala eza papa mais eza na bapapa mosusu bakota na basi na kati ya jardin d'Eden papa asalaka eloko moko te oyo ekopesa mwasi plaisir na kati ya jardin d'Eden yazali soki akomi na pembeni aposa na ye aposa nga epa mwasi baluka mwasi abaluki amakebiya oje caresse ezate mwasi chéri ezate jouer à sur ballon caresse ezate kuna basi batombola ki déjà yazokende a marqué kana ni zo sepela caresse ezate mécanicien leta kaka caresse ezalaka ouais, solo. Réjouissez-vous. Vous sepela comme des gazelles. Le cola banyamaza. Vous sepela, vous jouez comme vous voulez. Nakatia jardin d'Eden. Des Eden, des Andengwan. Après te prendre le 1 Corinthiens chapitre 7, dans verset 3 et que le mari rende à sa femme ce qu'il lui doit et que la femme agisse de même envers son mari. Pesa moi si na yo droit na biloko nyos eza biloko ko eza bilamba te ba mapango te ça on parle autre chose donc eloko ce que moi si sentiment c'est coca ou nyos il faut azwa
pesaye tant que na bande ko ba minganga o ba sali ba cours ba médecin na tanga ba livre ba mingi temps bazo ba nini balobi na kati ya nani ya rapport sexuel soki e bandaki na caresse ezali viol pas moi c'est-à-dire mon bala violé donc pour que caresse ne bala ezala na kati ya jardin fête à jardin de ezala bien et singeli que ba banda na caresse wana ezaka caresse ozo banda kaka na kati ya chambre te mais il faut banda même depuis avant même toute la journée tout moi ba geste moko boye pas mobile ya bien azo boya moi c'est qui na ba kanda azo ngisa na kati ya ba joie pétango pe beaucoup tu peux et sengeli que acte ngo salama mobile tu fais tout babi ramper ça et oye ko ça qui akoma c'est-à-dire ba caresse ba baiser ba nini bisolo moko ya bien bana moi bisolo moko ya bien moi baiser moi nyonso na o nyonso bino botanga wana ba bisala ngona mwasi na yo sikoyo mama pe na tour na ye ils allaient réciproque mama pe asa pe ba caresse makasi et pas mobile mais au cas mbala moko yo ka ko tiboye papa qui okina musala ba bengo na téléphone répondre la tate oye na ndako et vous avez payé sengote Coach Nambeto, comme on dit, nous avons fait ça. C'est-à-dire, on dit solo moko ya bien, solo ya bien papa, parce que sans caresse, moi c'est vous allez peut-être violer chaque jour. Alors maman, papa, il faut pas faire cela. Il faut que ça là. Oui, droit, mais le ko yango zolo bawana, au balake na mbongo pour se pelisaye. Donc tout le moi c'est pour te se pelisaye. Donc si on a un bolingo, ils avaient pour que tous donc mobile azo bunda pona ACP ça moi c'est ça qu'on a été. Moi c'est pas ACP la rata moi ça la donc c'est moi c'est raté que autant ba ça bazo qu'on a été. Parce qu'il y a c'est dire moi tant parent papa il sera moi na, ils a pour moi na qui est sala ngo. Tant que ça dire ACP là. Moi a fait moi tu fais ta tant tu fais ta na tu as fait ta mariage. Maman elle a bien ACP là. ACP là ka. ACP là ka. Abina OK ce qu'on a que séparation makasi. So a komi kuna il faut baser pélisser sur ma case c'est pas mobile donc mobile qui était pour aya boyer au carré ça a été on va na violer au moni après tout ils ont cause onyo kolaye donc il faut au commissaire ndenge pesa ba commissaire à moi maman passa avec amoko ke basi so ba koma kaninga na komi na mbeto atikeli yo erreur ya makasi oyo pe mabama basa ya ngwana tant mobile ayebongo yo bina tikele kasi asala okoza so na goûter pa na ye et donc mobile koyoka kitoko te à cause de la silici mais souka au fur et à mesure et qui de bongo maman on sait moi c'est qui togos mais façon on sait la babi frigidité on sait que ça est bembe on la mbete moko elali à ce moment là on va aller d'écouter au makas ce qui a ça mbala ameki libanda akiminda ko libel mais pasteur avant que maman Sarah soit parole moi l'histoire nazo betela bino bande bataille une histoire vraie. Et ça, maman m'a se confier et pas na biso. Tant que bazala qui bilingue, y a un bal nae. Mon bal a lingué makasi. Tant mon bal a lingué makasi, azo sengaye. Y a rapport yete. Le rôle y a bimaka, mon bal a bimaka. Tant que fatigué. Tika ngana la. Tika ngana la. Na lembi. Alors, mon bal a manosa na nini. Le rôle y a lali makasi, le rôle y a dende. Mobile azo profiter na sima sans que ye ayeba soki ka ye ayebi abwaki ba koma bongo mobile asali nini aluki nzela mususu komo zo isengo libanda mobile abandi ko bota libanda bana ebele bolega kutu basana ndako bakambo ebele bakoli à se rendre compte que a bebisi libala parce que libala ekufi bazongani ekufi bazongani et après na kimukolo tant conscience yé a commis un problème azoko ka susu pour ça la rapport sexuel a commis une volonté pour ça là mais nzoto ezo permettre les susu akoli mais ba conséquence eza jawana bana baza passer par là bambanda donc partout alors est-ce que c'est un exemple à suivre? Maman pasteur et pas nayo. On est un exemple à suivre tes papa. Au moins moi si pasteur a uti koloba ketan wa bali saka moi si tous les deux familles et zakane sengo.
esengo wana tolobana ntozonga sima mwana mobali ntango azobima na nzela bi nakomi pembe na kobala nakomi na posa ya kobala nayokaki dernièrement awa batuni bilenge question yebisanga nanu na soki eloko nini ekotindika yo epai ya mwasi soko bamosusu balobi bizaleli mosusu balobi bo moko alobi ngai ntango atangi kaka mwasi alobaki nini atira mwasi fo atire ngai beauté na ye selo ye elenge wana bamosusu baseki ye oui bala atalaka nano eloko ya liboso oyo asepeli na mwasi ye atire ye ntango bakoti na kati ya ndako nde makambo mosusu ekolanda na nsima ntango babalisaka bana baparent nyonso bayebi ke mwana na nga oyo ya biso ya mobali na ya biso ya mwasi bakie kosangana na jardin d'Eden, c'est-à-dire bakie kotikala ni bakie kozwa na mwasi na mobali ndenge ezalaka sikoyo mwasi okomi na kati ya ndako ozorejete mobali na yo azorejete alingi te mobali asimba ye te obwe wana ezalaki mari de nuit milimo mabe balandela ye bien mpo batala ye malamu mpo na ndenge mpenza nzambe asala basi soki omoni mwasi vraimen aza mingi bongo fo obie bapaster balandela bapriere ubie amitala bien eza eloko nini mpo mwasi arejetaka mobali nde na mbetu to mama alingi mpenza rapport sexuel te eza mabe mama naza exemple à suivre te abebisi libala na ye. Papa David. Merci Papa Sembel. Papa Sembel tofanda na bato ebele toyokaka mpe ebele ndeko na ngai moko abeteli biso lo azelo bake ye azalaki na klase na moninga na ye moko ya mwasi oyo bandaki kolinga te bafandafanda neti camarade na ye bazalaki bongo bon alobi ke epa mwana wana azalaki na ndeko moko soki bapesani balenge bambanga okoyoka neti ko Jacques maboko na ye vraiment ezalaki ndenge mosusu lokola nina vraiment sikoyo ntango akotaki na libala alobi ke disto akomi na temps ya caresse asimbi mwasi oyo bagile delela aza neti machete so asimbi na madevo neti moto azotukula ngo azolobi ke na position wana yango na ngai nakomi neti soldat gardez-vous mbala moko atelemi akeya rapide avite masasi azoli seke caresse ezalaki kosimba te sikoyo azokanisa mama maboko eza makasi ba oyo bambebo bandoyo kalokola Jacques wana ezalaki camarade ni ya classe mais babalana te oyo babalani na ye mbebo ekomi lokola bambeli maboko ntango azosimba mandefu lokola mama Sara tobandi na yo mpona réponse. Papa David wana vraiment bon ou bien ye abalaki nakokolobaki abalaki mwasi wana ta mosu alingaki ete ou bien moninga na ya classe wana nde oyo alingaki alobi mosika talaka baeglize kosimba te talaka bosololaka tinde bokokota na kati ya ndako ya libala atosika nzambe ayebaki na te kado ambale ntango ayeka pembeni ke bomakota na jardin de Dieu atushe oyo eza machete atushe bon nakokolobake ou bien makanisi na ye baiser premier baiser moninga apesaka ye wana etikalaki na makanisi mama bada kokende eloko litano foseesoke mama caresse na ye eza vitesse net soda ok caresse c'est-à-dire mama ayebi ndenge nini bakaresaka papa te place ye akarese ye azokambusa ezaki mama ayebi caresse mpenza bien te mais papa na ngai mama auti koloba wa boye mama arisha na auti koloba ke ezalaka nango okuta mwasi mbo babalani mwasi ayebeli kote mobali na ye fo asala nini alakisa ye papa akolakisa mwasi na ye boye na boye mama mpe il faut akota na bareunion ya bamama tozalaka na bareunion na biso ya bamama bisika tolakisaka baglycéline biloko nini bapomade akotya na maboko mpo maboko ya mama fo ezala sembesembe ntango azosimba papa azokolokola mwa lokola mwa ange moko boye lokola mwa eloko moko ezoleke ya kitoko na nini asimbi mwa mandefu na ye eza kolekisa mwa nini moko abemi esi maboko ya mama ata mosusu exemple azolamba na makala kosimbasimba makala kosimbasimba babiloko ekomisa mpe maboko ya mama makasi komi lokola mabaya makala ndenge tolambaka nango wana esi komaka maboko makasi konika babilamba mais baglycéline ezali nango mama
aussi si kosokola musala azwi glycérine na tiena maboko azwi mwa ba pomade ya maboko ezalaka nango vraiment mais caresse papa soka moni ke mwasi nazokende na mbangu vitesse akokola ekite na lingo simba kanga place boy na lingo sala boy en tout cas ekozala bien pasteur zai kambo mokete zai kambo za munene ozomona ke ba porte la femme kende ba épître balobi esengeli ki ba mama ya mayele oyo ba mama ya bibi maloba na nzambe na ba mama so ba ke basali ba église musika po te ba papa mais ba mama bozana musala makasi ya kote ba mama abi kozwa ba jeune mama kulakisa ye ndenge bavandaka balingaka mobali yango ndenge nini parce que okosala mutu muso akosala likambo ya bi obalbi caresse asala ngo o ozokisi ngai donc ozoka bongo na saa soko nini c'est-à-dire nzoka nde baza ba mama baza na masolo babetaka entre bango babi ya de mate muso ba mama balobaka ba passer ba na côté ya te on a ba papa passer muso bazo micro ba mama côté mate moko mabeti na kati église donc na kati il y a des mamas bakutani ou bien papa passer ngote mate ya bongo batiaka ba mama côté na bango des mamas kuna umuna babeti masolo moi comment maman ko simba nani moi nani parce que le boko ya maman il faut ça la péter sur le boko maman comme libaya vraiment mobala ko linga caresse ngote donc comment est-ce que mobala peut tata nga caresser azoki alors on est que ça problème c'est ça c'est que wana pesa il faut que ça la que il faut que ça que ba maman ba jeune maman même baba na biso bazo bala ebele abali bo akoti na libala abine bala ngote ezanini apika o to bandango komisiko na jardin babandela wapi bazo wapi obi ba jeune fille ba koyeba ba jeune fille ebele oko vivre avec un garçon ce n'est pas le mariage eza des fois bozo sala ke pa bomuni muto yebo kimimbango bozo mais tant babi mokolo ya jardin de zen yangwana Bachebino, allez, tout le monde avait tabou le banda. Bazela match et bali. Bachel, arbitre azaté. On voulait seul. Babisco, Kendesko, Salam Ndingi Zambalingi, Ndingi Zalaki. Uza l'aise, Libanda, Babito Maboko. Ndesco, moment où tu vas Kangamara Yangwan. Des frères, ailleurs que se trouver, frère Moussa, à comment on a que non, on a pas qu'ils a boité. Fille Moussa, ah, on a personne qui a boité. On a habitué mes bandits, tout, c'est vrai que, bah, on a c'est-à-dire s'inviter. Alors, est-ce qu'on a un parrain? On a un marin, un parrain, c'est important. Hein, vous avez parrain, vous avez marin, vous avez quand même beaucoup la mariée, ou aider pour ce que la bien, c'est comme ça. Maman Déborah. Na kati ya jardin d'Eden esengeli kaka mobali soka za na posa ndasenga mwasi na ye mwasi akokoisa mobali na ye teke papa nga pe lelo naza na posa nde question na ngai yango wana pasteur pesa na ye place kotala ndenge totanga na Bible ndenge Nzambe ndenge baza kotalisa biso apôtre Paul oyo expliqué biso makambo ya libala azuli yango chapitre mobimba alobi mama baposa na ye azan pe na poussa que papa asilisa yango papa kutu wabi papa amitungisa makasi akoka kosisa posa na esila pasteur place na pe ezali kambo ba mama mususu balingaka 10 fois ce qui a quitté maman a refait la tête non normalement na médecine bazo bila biso Lengue abasi mi balé. Bazab misato. Il y a des femmes normales. Moi c'est ça normal. Il y a d'autres femmes azali na anormalité le col azali hypersensible. Hypersensible c'est-à-dire moi si on a il est vraiment à table possible balé bona autonda. Hypersensible. Et ça moi si mususu azali frigide. Donc il est ça azan frigidité au commun que ceux qui sont en libala pour ça mobali Eza penzate. Ah, eza dérangement bruyamment. Moi je hypersensible. Wana mobali ya koko kaete. Wana kuna autant yo kansi olembisi wana yesu asengi lisusu. OK, donc le baraka oui non pardon maman, tu la nanu. C'est-à-dire yanto baraka nzungu na nzungu za mufini kunangu. Il y a peut des hommes comme ça, des hypersensibles. Oh soko akuta pe na mwasi bongo. Ah. Mais na mona ka mingi basi bakoka bambali wana moi c'est comme on a vu mobali hypersensible moi ça kokiye mais mobali so utana moi ça bongo esimba te il faut yepe akoka parce que mobali na kati ya makambo yo
bato baraté mba za faible c'est le moi si ni mutazaka makasi tout le monde ramène que la femme c'est être faible non au contraire être ya makasi c'est la femme l'homme aza faible même na mbotama obi pourquoi bana mibali bazaka muke ke bana basi mais bana mibali babotamaka ebele koleka bana basi siko bana mibali bakufaka mingi koleka bana basi ba résistaka. Moi je croyais que non bama babotaka mingi ka bana basi ke bana mibali mais tant tu kolanda logique babi ke bana mibali babotamaka ebele siko na lo ya bana mibali babotaka ebele koleka bana basi siko ba onto bandi okufa bazo sila ale ba kotika la muke c'est-à-dire bana basi ba résistaka na makambo makasi. Donc ce que nous montrons que comment on mobile ou azali hypersensible à croiser na maman ou il pense aza normal ba kena pe a sukisi ba vandi as ne mona comme kana ah mobile vraiment likambo yepe a mesani bongo a mesani pe bongo ya onde mona zamba lingate ba libale kufa pour nini parce que moi ça qui place à bongo avant na mobile ya bongo ti ba divorcer so ayi ko yela yo okokate wana sko bongo mama yo paye bila kaka ah c'est pourquoi 25 litres na yo na compte na yo na chambre osombi mo ba kimbiolongo na yo obombi papa ebite soki alinga lemba non zalaka dona kimbiolongo oyo zo pe 1 litre oyo mais là pour que redémarrer machine maman Sarah en tout cas papa kaka ndenge pasteur auti koloba omoni na kati na jardin d'Eden ndenge maman Deborah poser question que esengeli kaka ba papa nde basenga mama akoko senga te oui mama pe akoko senga mais eza na eloko moko oyo esalaka ke ba mama basenga te ezalaka nini mama ntango batikalaki na moi embriema makambo ebele mama samiche misala bana et quelque part boye papa pesaki ekanda tomona bamama mosusu bakoma neti ya makambo yango tobwakisa na biso yango bwakisa yango boye moko kaka soki aye asali mais mama pe akoko senga mama pe akoko senga eloko esalaka bongo eza mama bolingo eza susu te yebake ba mama ebele asabi anafondela kaka bana bolingo ya papa eza lisusu te mpona nini makambo ya mike oyo mama satiaki na motema bamama tolongola makambo na mitema makambo wana nde ezobebisa jardin d'Eden moye bolingo eza lisusu eza te mais mama Sarah oyebi ke kote wana pe makambo akoloba eza mwa ebele wana bamama misusu bazo komi ndima te ndenge bazali c'est-à-dire que ye alingi azala lokola ba misusu makoki ya papa ye ezosimba ye te azondima yango te azoboya yango fale azala lokola fale basombele lokola fale bapese lokola nyonso wana na ntango papa oyo ayebi ke ye akoko yiba te ye akoko se contenter kaka na salaire na makoki na ye azopesa pe mama azokosa ete azozwile bambanda te gaspiller mbongo na babar te nini azopesa ndenge eza mais mama azondima ngo te azomona ke donc libabe ezande ye fale nde azala lokola bamisusu bazotamwa na bajip na bango bamisusu baza na bacongélateur na bango ya minene bongo bamisusu bazolala bandako climatiser biso ata ventilateur oyo pamba eza te ya pamba oyo eza te wana papa en tout cas eza penza likama komona mama ya modèle wana mama il faut se contenter na oyo bango baza nango na oyo mobali na eza nango soki mobali na ezwaka salaire à $100 asepela kaka na $100 wana asepela na mobali na ye ndenge aza pokende kotala kolulaka mama wana alataki kitoko atiaki kabela cher misusu papa sembele nazobisa yo akokende tiaki kodefa kabela $300 mais mobali azwaka salaire à $200 mama azwi kabela $300 et comme suko problème na ndaku ko simbanga te papa simba na mbeto ko simba te papa sala boy ko sala boy mama koma kanda na kati na ndaku ozokona baninga te mama eza mabe bilula lula eza mabe kwa ko yiba pamba tomona basebele basika mabala na bango libala na nzamba pese yango wana ale likolo ko lula atalaka mama na zalaka na ndaku kitoko azalaka na mutuka azalaka boye basali biso ndenge moko te ale pa makelele pu abebisi libala na ye akomo kangela mobali kadena na mbetu ameli fungolo ndenge passer alobaka la fois passer aho ti suka soko mobali amonike moyete ake olukane libanda bongo eza mabe ba mama batika kolula bilula lula eza mabe wana bazo mama Gloire
maloba epai. Merci papa Sembel. Ngai mutuna nga eza papa Pasteur Richard. Vraiment na nina tuna. Jardin d'Eden. Bobi eza kitoko makasi vraiment. Mais ba jardin d'Eden mususu eza kitoko pendati. Et comme kozala vraiment, hein? Mon mari tozalaki na jardin d'Eden tozalaki bien, makambo nyonso bien. Bon, akoloba bon. Okomo mukolo ake ozwa petit chéri na ye libanda. Ngana tikali na bana na ndaku na bongo libanda na ngata musu na teki ba makala na takusi ba mapa ndamba sunginga bana na baye kokola bana baye kozwa libala siko yo papa bando kenda obia okenda na okota libala pa petit chéri nao siko ekomi mbali ba peso bien mbonga libala siko na kobenga yo muto kenda o ya ona ina tuna Pasteur Richard apesa tuna aya no la solitambo Fuite des responsabilités. Mais à ça, papa. Oui. Le problème, c'est que tant que maman a vu jardin d'Eden, ils ont bien après baby. Nana baby siang. Et cause après faute, yo maman. Maman me oui ça jardin d'Eden. Abandi ma comme mabe. Façon aux autres se comportent dans le jardin d'Eden. Moi mon nga monto avant d'akuna ezate. Bobi batuma obi jardin d'Eden muso ebe papa ani. Obi que tant bobandaki papa akoya akuti kamwa chambre kitoko kamwa mbeto biso ya pasi wana kamwa dra wana mama ya makoki na biso wana a repasser kamwa dra wana ache umiki temps au mission na mbeto ki moi solo kitoko ya faire ba repasser moi parfait no ate ya 500 francs ezalaka ate 500 francs bache na nani wana uki kamwa solo kitoko na kati ya chambre toye mwana ye amopa ya koleka akotika pa na za bébé aleka kutu nga ngaka soki abotami lokele chambre mosusu kuna soki makoki ezali ata na salon bolokeli kaka kamwa mbeto ya moke wana alala kuna ayibo comme salon avandi kuna ce n'est pas soki aleli on s'occupe de lui après batike kuna bébé alali koto eza jardin d'Eden donc ils a place ya bandimisa tout mais okomona maman azubango attendez yo papa olamuki na butu yeyi masuba solo mbeto comme solo masuba kasi bana na yes bon bana yo botu ngasa ni donc ko tata ko funga porte à jardin d'Eden boy solo nie comme toilette zo mwana asubaki drawana basokola ki yango te batika wana ka jardin nde papa wana soki asa na busantu makasi akosani akokima nde mukomuso akende kuta keke papa mwana mwasi moko avande boye akisolo kitoko tozaka pe boye kalasi akangami kuna de komi solo oya manolinga kote mususu biloko kolia na ndako mama ya malamu azaka soki ata bozana mbongo mingi te mwasi ya mayele asaka ndenge nini papa apesi ngai mwa mbongo 5000 francs kosuma biloko ya kolia eza moke d'accord osumi biloko ti ataka mwa eloko moko ya 1000 francs ataka kamwa eloko moko ya kotumbela papa ekozanga te ezali na zando bamama batika na wenze kuna okomona mama moko atiraka kataka mkamwa mbisi moko boye abi oyo ata opesi ngai 800 francs na opesi ata 500 francs mama okotambola zanda na okomona sikoyo okomona mama akomi azwi ndunda wana bachoka maya lobo papa olebini mbongo pesa yesi liaka bongo mabe yango wana mama azoloba wana ezosenga kobongisa ngo avec que papa ntango azolia ayoki yango eza mwa spécial ata bato nyonso baliaki pondo wana mais mama papa eloko moko ya mwasi kezali yango nde esalamaka bongo nde bango papa akimi responsabilité ezala mingi faute ya bamama mais bamama so ota na bible mais pasteur problème musupe ezali o ba mama wazolo bato na ebandeli volonté wana ezali ya kosala après non akovimba mutu
sikoyo akovivre mutu wana donc nde côté mosusu volonté wana ebotama sikoyopasolaloka volonté côté volonté esili aye akomi ye mpe akomi mwa ndambo escro alempio na mwa maloba ya bien mwa maloba ya bien na butu wana azwi mwa eloko na ye aescroke yo na ntango asilisi na jardin de den ye akomi gang yo koto volonté esili kuna bazobenga bebe okoya te ezela naasisa na molika mokoto asila ino koto nde wana kuna po volonté ezali bisika wana nde la volonté aussi ezokonte jardin de den ebebika na makambo wana ya bapapa kobimaka libanda wana soki oza na mwasi na yo ozobimaka libanda ntango ozozonga wana eloko nini elekisi oko mwasi wana esengo to bolingo wana bazalaki yo na bomwana wana ekozala kaka akobanda kaka mobali na nga bomwana nde omoni mama mosusu azwa na ye amitiki na ye na mbetu po sentiment wana eza lisusu te il faut sentiment ezala bolingo nde pasela ota kolobaka ke mobali faut aza mpe na maloba kitoko aza mpe koshérir mwasi na ye bakristu mpe ezali to makambo tozoloba eza kaka mpo bapakama oh papa epa bato nyonso mutu nyonso passer auta koloba yango la fois passé na émission tosaki alobi ke toza na nzoto oyo eza esengeli ke pasteur mpe na libala na ye azala mpe koshérir mwasi na ye mama pasteur mpe ayeba kozwa swe malamu ya pasteur eza likambo ya mutu nyonso na kati na libala eza makambo ya payen to payen te c'est-à-dire papa oyo ezalaka abimaka libanda ntango ya bimi mama ayoki bason nyonso wana kabimaki kuna kutu muni mwana mwasi wana asalelaki eboye azwa kozonga mpe bien esengo nyonso bakarese lisusu eske kosimba question moko boye eyelinga na nga tuna nano sikoyo papa eza dimanche parce que dimanche asalaka te bakendeka ya église bazongi e bayokani na mama ke après retour na biso na église fête jardin de den ekozala kotondo mais papa pour que a se préparer bien en conséquence amemi provision na ye ya kimbiolongo na poche na kati azoliaka ngo malele asali mabe te asali mpona mwasi na ye papa kimbielongo ndenge olobi yango wana eza kaka fasoka nde bato baliaka biloko ya kolia mpona kobongisaka fete ezalaka ya kitoko ti selo ye ndenge ye abongisela makambo na ye wana soki asali yango kaka mpona mwasi na ye asali mabe te mais soki ezalaki papa azosala bongo mama ayoka ye akendaki kuna mama ayokaka basango nde omonaka mama akoma motema elembi donc ekomi biloko yango eza suna ntina te pasi mpe ezali ke mama azokanisaki papa azolia kimbiolongo mpona pokwa zoka nde papa ayebiki après église azokende na kote mosusu yango wana ezobebisa jardin de den soki ka jardin de den ka ndenge mwasi na mobali babandaka na ebandeli nde tomona bana na biso babalanaka na ebandeli kaka libala esengo ekeka ntina suka ezala malamu me ntango kaka infidélité ekotaka na papa sembene infidélité nde ebomaka makambo wana nyonso oyo ezoka jardin de den ebebi ya mo ya lelo oyo ezali infidélité mingi bamama baza koakize bapapa mama Chantal oza na maloba merci papa sembene mpona parole naotuna papa mpona omona mobali mosusu avandi na mwasi abali ye te mais sikoyo ntango obala mwana na ye akolingaka olia biloko aza na droit to aza na droit te obien mwana mwasi avandi epa na bango bazobotisaka ye kaka bana bazobotisa ye kaka bana suka nango bakobenga tata na ye kozwa biloko to bakobenga ye te question na pasteur mama Chantal alingi ayeba mama avandi na papa mais famille na ye ata 5 glace oyo alia olobi boni normalement libala soki totangi libala na kati ya biblia tozomona abraham koko na biso abraham na makambo ya bible po biso mama nzambe alingi isaka abala mwasi bake koluka mwasi bazwi babiloko dot bapesi ezaki ya nolo ekozala na argent ntaba nyonso bakosenga wana ata makasi na bango pesa ezalaki mpona kohonore mariage donc ntango sikoyo aye kozonga azwi mwasi na ye ezaki esengo wana ntango akobota bana baza bana na yo mais tala kaka mutu aboti mwana ya mwasi avant na ye ti yo ye ozwi ye pamba oziki ya pamba ofele pourtant que oke na ye mpe esili pourtant que tota na bible mpe koko na biso jacob israel po abala kaka mama rachel tala mpasi amonaki asali mosala ya bilanga 14 ans po azwa mwasi azali être moko facile te mpona kozwa kaka facile boye te donc nzambe atiki mobali yo travaille so koki
donc ba n'est pas moi c'était ça ko kina monte o koki OK o luzuye o CPCP ba to ba botaki ye ba komi honorer te bo botima masu kitoko na honorer bino ils ont honneur gars est-ce que mon va passer dans un moment valeur à monte ils ont bon valeur à monte te on a monte atangi mo ne ba kilasi ya makasi a dépenser ata même bongo ibele pona moi na ye bo pesa ta moi $1000 moko boye mo azon pe bo on a fait bo liango bo sepeli ke ba to bayaki ba honorer biso ce qui compte c'est cet honneur là mais ce qui honorer te c'est quoi yo pour ça que baba le moi yo ya bongo ko lia ndingini yo honorer ki ayote maman Mélanie Merci pour la question. Nana lingina zonga mukeka na likamolo papa balobi ya ba mama kwandier il faut que sepelana oyo zana kolula vie ya bato mosusu siko mpona nini bapapa basepela mpe na bamama na ndenge bazaleli te okomona mama alata pantalon kolata te alata jipa mokuse kolata te atiaka belo milai kotia te mais okoleka na nzela boye okutani na papa na jeune fille atiaka belo molai alati pantalon siko biloko ya bongo na jardin est-ce que jardin ekoleka bien les deux papa memanga ata na restaurant papa alingaka te memanga ata na supermarché papa alingaka te nga na olekana na nga na nzela ata mosusu touti ata makambo na biso ya nzambe nakuta mutuka papa etelemi liboso ya restaurant sikoyo ya bongo ntango papa oya na ndako yebisanga jardin kozala na esengo parce que mais bon papa peut-être va inviter et azana mbongo te va inviter papa wana te o mituke kokani te papa mituke kokani jamais numéro à plaque yebani parce que maluba pas non maman azana raison makambo otikoloba eza mambo mikete ezo senga que le kola biso to lingi kusala wi sala muninga olingo sala ni yeso abi linga muninga ndengo sala ni o milingi comment papa apekisi ma asa eloko wana siko ye akesi ko kosala ngo pa muntu mususu de wanza mabe yango ngaza na posa boy soko munike olingi mwasta ata eloko yo sepelaka nango akoko latango bien tango yo bimina ye ou bien tango vous êtes en jardin d'Éden ba mususu bazala kola ba biso comme zo ba pasteur na mama pasteur ba kola ba tata na ba mama wana moyen ba sama mususu ezala kate yango tango zo ba la mobala biso kaza pasteur raisonner malam pamba te okolata na ndenga ba mikolo ti okokufa moyen wata sibilo mususu mais c'est un problème te et périsi pasteur te na jardin d'Éden na bango mama pasteur kola ta string na ye akolata moi nani kitoko na mini alatiango adendeli papa pasteur donc voilà kuna d'abord pasteur azara na église na banjimi et pas moi ça pasteur te voilà azali chéri na ye donc ba tuso kansa tant oza pasteur ça oza pasteur na ndako te et pas moi c'est mon pasteur moi c'est mon chéri na ye parce que kuna boza jardin kuna muto za bilamba te parce que pasteur tant azali boso ba tumuni azala lati kitoko mais kuna na jardin azala bilamba te c'est-à-dire monique à ce moment-là il faut te comprendre mais comme maman tu koloba ba biso ba papa bandeko ba papa izate koloba mabe papa il faut moko vandi boye ozi moi sinayo boké atana moi restaurant aussi atana moi repas ata ya moins cher ezakape bo vandi pe na moi sinayo amonique mbala nga alingaka ngai to vandi na restaurant mais on ba papa mosusu basala kango te na basina bango basala ngo jamais mais okomona ya kota ba restaurant minene ona kota na basi mosusu mais est-ce que maman pour les chrétiens normalement pour les chrétiens ça va la bonne côté mais na kati ya ba chrétiens tout ça na vie oyo ezo le cas pourquoi parce que bato baza ba parfaité donc bato musu baza musu ezali contraire ya volonté ya Nzambe makambo tozo vivre ngo ko ndi bota moko boyo papa za asambela ka mama asambela ka baza na makambo ya complication boyo na kati na bango mais maman Mélanie avant que maman Hortense a la parole faut oyeba mongo pe que mutuka personnel babongisaka yango mpenza na ndenge olengeli mais taxi bis ata eza na banc okoyebisa chauffeur te ke longola babanc oyo tia bakiti ya bien donc papa soki oke okuta ye na oyo atia bakabelo ya milai na batalo ya milai na kilote wana eza taxi bis
taxi te wana mbongo nyete sila ko okolata liputa ya munene ekanga yo te bluze ya munene ekanga yo wana ko omoni olati liputa na se olati pantoufle parce que wana eza personnel basali yo marque déposée po balulaka ye te ya nzela po balulaka yo te ozala protégé kotia kabelo te bakanga yo suki ya maboko kotia kopakola mafuta te wana eza mpona wana zuwa mpona basi ya nzela nakanisi tozwi mwa ntango molai ya koéchange mpona sujet na biso tokomi na suka ngonga eza ngonga mama Sarah mot de la fin conclusion na émission en tout cas merci mingi na balandi na biso tozosala kaka po te na bacouple na biso na mabala na biso bajardin d'Eden na biso ezala kitoko ndenge nzambe abongisaki ke mwasi na mobali fo bazala bomoko émission oyo na thème na biso ya jardin d'Eden eza munene na banzi ke toko continuer ngo kaka lisusu mbala sima ngonga na biso esili en tout cas na pesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu nzambe apambola balandi na biso ebele apambola bino vraiment bo continuer kokomela biso vraiment tokosepela nzambe apambola biso parce que oui topesi na merci pa na yo papa Semben topesi nzambe merci denga permettre biso que tous en invitation na yo topamboli ba bien aimé nyonso bolandi biso nzambe apambola bino miso na émission na bino émission oyo soki omoni makambo tolobaka nyonso ningo toyebi nyonso te passer chaza passer à liboso yebi makambo nyonso te donc soki omoni passer abeti libako okokomela papa Semben omona question na yo mpe ekoya tokokorrige ezali ndenge wana tozobundaka mpo ke mabala ya bana nzambe ezala malamu makambo nyonso tozoloba awa eza makambo bato bazovivre poso sona libala moto avandi bien te makambo nyonso ebebaka yango tozosala makambo nyonso oyo nzambe apambola bino bokontinue kolanda biso so makambo nyonso baerreur na biso bokomeli papa Semben ekozala bien mpona biso. Merci beaucoup papa maman mais tala nanu eloko oyo papa si abongami déjà parce que ayebi ke rapport sexuel ezoleka malamu mwasi oyo ye alinga mingi azalaka kaka ye moko akendaka wenze azalaka bien donc ere wana fo basepela mais ntango papa akomi prêt mpona kobanda rapport sexuel nde mama azoloba onotakutunaye nakendeli na wenze nakutani na mobali moko mobali yango aza kitoko bandi kolinga ngai abandi osenga ngai numéro ya telefone place navandaka bon oyo sikoyo etikali na ndako bojuge nano lisolo oyo na place oyo eza na place nini toza mayele koleka bino te tozosungana c'est pour cela tozokoaccompagner bible pour que bible ezongisaka biso na nzela ntango tozolima libanda makanisi na bino toza nango besoin bosenga basuggestion na bino baconseil na bino bacritique négative ou positive toza nango kosenga ngai oyo na présente bino émission oyo babengaka ngai Semben pai bino bozali kolo Yesu masiya abatela bino soki Yesu azongi nanu te tokutana na émission oyo koya invité d'honneur na biso ezali pasteur Richard Kamou mama Sarah toyambaki bango pe ndeko nyonso baparticipe na kati ya émission oyo papa David mama Mélanie mama Marie-Jeanne mama Béa mama Aimé mama Chantal mama Déborah mama Chantal mama Hortense mama Gloria nde oyo bakompozaki équipe ya mokolo ya lelo soki Yesu azongi te tokutani na émission mosusu mais soki otiki mwana alandaka émission oyo akotela suki akolongwa mini bye.